C'est qui cet homme? Ramantaïgaba, le vent est en plein, qui agite l'eau par des tempêtes et le vent. Venez-vous, il y a ici plus que Salomon. Ayadabada, venez-vous, il y a ici plus que Salomon. Oh, venez-vous, il y a ici plus que les médecins, il y a ici plus que les sorciers, il y a ici plus que les réclamations d'être affamés. Il y a ici Jésus, il y a ici Jésus, il y a ici, il y a ici, il y a ici, il y a ici plus que les médecins. Son nom est Jésus, son nom est Jésus, son nom est Jésus. L'entendre parler, son langage est troublant. Les hommes ont parlé, mais jamais comme Jésus. Ma famille en parlait, Mais jamais comme Jésus. le médecin en parlait, mais jamais comme Jésus. Soki bango balobaki na famille bokobonga te, Yebisa bango zambe na nga nano alobi te. Balobaki ekosimba te ata omekiti na suka. Yebisa bango zambe na nga nano alobi te. boya kotale moto apikolaka soni nde tozoyemba wa. Boya kotale moto aleki ma ya nkamba ye, moto aleki bandoki ye, aleki minganga ye, aleki baautorité mboka na ngai. Il y a ici plus que les députés, il y a ici plus que les ministres, il y a ici plus que les présidents, il y a ici plus que Josué, il y a ici plus que Abraham, il y a ici plus que Moïse, il y a ici plus que Élie, il y a ici plus que Élisée, il y a ici, venez voir, il y a ici Plus que Salomon. Oya kotale na moni fisi nike, oya leki fisi niki na ngai. Mwaso ya kufela papa, mwaso ya kufeli pe mobali, atikali kaka na mwana lisu moko fisi niki na ye. Me mwana ngo pe akufi, bazokende kokunda mwana ye. Mwasi azolela kaka mwana te, azolela pe sengo moko etikalaki. Me na nzela boye, akutani na fisi niki ya Nzambe, rakontra ba fisi niki mibale, bakutani na nzela, fisi niki ya bomoi, na fisi niki ya kufa, ya bomoi ya lobi maloba, oya serke ya lamuki, apesi ye bomoi, Yesu ango azawa, ayebi makambo nanga kolekanga moko. Venez voir, il y a ici Plus que Salomon. Et Dieu de H, il est là. Il y a ici plus que Salomon. Jairisa yeko yebisa Yesu. Mwana nanga akufi. Nazondi masoki osambeli. Mwana nanga akosekwa. Mwana mbo Bible pesi age na ye. Balobi asalaki na 12 ans. Yesu tango azokende akena likanisa kosekwisa mwana 12 ans. Mena nzela boye akutani na mwasoyo abandaki kotanga makila yepe mwasi yango asalaki 12 ans. Yesu azotambola na miracle ya 12 ans na nzoto. Amoni mwasi oyo kutu nanu Yesu alobi te. Akimimbango asimbi elamba ase servir na esika ba servir ye. Lokola orso ya 12 ans na nzoto mwasi makila ekatani. Elamba Yesu esali makambo minganga bakoka te. Elamba etanga wapi ye, elamba etanga wapi ye. Kwa bikisa maladi ya moto asali 12 ans Yesu. Ata ozalaki programme lelo te, Yesu azokotisa yo na lista bato akokangola. Ata ozalaki programme lelo te, lola ezokotisa yo na lista
mimonisa bato Yesu akosala o. Mimonisa, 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 mimonisa. Waya sapaya. Wami kita yawe yeini kolwe for wami. Nikole for wami. Le ciel ezofongwama banjelu bazokita bikamwe ezosalema efata ye lole ezofongwama banjelu bazokita bikamwe ezosalema efata ye lole ezofongwama banjelu bazokita lola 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 ezofongwama banjelu bazokita lelo bikamwe ezosalema oh
lolezo fongwama, lolezo fongwa, lelo lolezo fongwama, lelo lelo, lelo lelo, lelo lelo. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu as des problèmes, bien aimé, jamais pour que tu aies problème au contact nango. Jamais pour que tu aies pas au contact nango awa. Oso ema ona kondima. Lolezo fongwama. Miracles o monana. Tozaka na yo. Tozana Mungu ate, tozana Yesu. Ikasa na salo le mote Yesu kaka. Singa na loketo te Yesu kaka. Soki balongoli nga na Yesu, Yesu atikali Yesu. Soki balongoli Yesu na nga ngande na komi pamba.